émission salaki eza mbala liboso pasuka soki te nga na luka ona lembe pano na beta ou makas na ebiso keba na beta yo omone nga tant okutana ko mona nga na zandeni na beta ona ebiso simbangu kata be émission no saliwana basali ba ebiso ke to ebi mama na ngomba bande ko luka Yesu makas il fallait tout na bango oui bo ebi ma naina tongwa lelo na ko répondre no sali ensemble de José Nzita. Mosali ensemble José Nzita bolangi bia selenga première émission na kipiti batu ba beninga batu batindinga ba video na beta ngo karana yo keso. Et mais on a remarqué mosali ensemble José Nzita yo kanga sulu sonyo ya yo kanga te lokwa neti ayebinga nzoka yebinga te tukutani mbala moko ndenga lokiwa mosali ensemble José Nzita vraiment aux sans esprit. Mosali ensemble José Nzita aux sans esprit. Ngana kanza koza mobali nzo koza mwasi parce que nga mwasi on a télé na koko sala bêtise yo salité ya mwana mo ina liwa ya mari misamo lela ki ne chokufa nzo koza mwana mwasi oza mobali te hein mosali ensemble José Nzita tokute na yo première fois ndengo yebisa ki bato et me fallait pas yebisa bato moni ko seko nga na seka na ba video parce que mama pesa nga $100 on alia ina nda kunanga 5 jours nde se ki senga obeteli bato te pona ni au katite oyé deuxième émission ya koloba kenzamba za kana motema za na ba photo te oui nzamba za na motema za na ba photo te et me nga na o présenter nzambo na kutana na yeye yela nga caméra ko nzambo na kutana na yeye on a zo présenté mosali ya nzambe José Nzita falo lo bakutu ke na kutana na mama na moni mama mama za mutu ye kobo mama za muibi mama za na makambu moko ya mabe et mosolo bake na kutana na mama nzoka mama alia kanzambe mbanga nzambe na ngana alia mbanga te poani bolo bake yeso za mobali na binu bo présenté kaina miso batute ponani mosali nzambe José Nzita keba na ebiso keba.